Désolé, po recréer po mobali banda banda abotama, mobali nakenda Paris te, kenda ba Londres, ba Japon, bani bani bani, ovanda na Paris ko to toyedane. Mobali avanda na Paris, tovandaka na Paris, bolingana ndeni. Mongala moto etala mosakata, moto ya miso makasi, me yo ndeni okotika bakobaka yo mobali, ndenge oloba boye okoswanela mobali? Jamais opozanga question elesoni ya mobali. Oyo okotina message aza nani? Mwana mama leki? Etula te. Ngai na ndenge mabe te, kani aza mabe mona etula te. Nalinga nde nde bétise te. Considération qui compte dans la vie une personne, tant que nayebi que sans Joe nakofuta palin, eh. La plus grande page peut-être oyo faut toyeba lelo, c'est La Bouche Autorisée. Relation nyongo ozalaka nango na page La Bouche Autorisée? Relation moko te, mpo nayebaki te. Oyebaki te, me namona makambo na yo. Nayebi emela page otangi wana, nabosani kombo, nayebaki te. La Bouche Autorisée. Te. Mais namona yo, peut-être baexpose na kati wana. Je m'en fous, je m'en fous. Boso expose nga nde esanga nini? Soki nazali moto ya liboma, moleka na balabala bandala ngai expose nga de omona de batia moto ya liboma bandala olia, azolia lipa na balabala te, baotiaka Glo Olangi parce que ayebi le pourquoi. Nayebi vraiment te nini moko boye tia babiloko na nga ke nga naka sali te, nalingi ti mobali ya bato soki nini wana, je m'en fous. Atia soki nini wana mpona mobali wana na mwasi ye na kini, mwasi na poto wana ane mpe ka alala ne ka pongi mpo ayelo te. Merci, parce que aide ngai nazongi so na mémoire, namona mpe bapublication yango, bakosangisa bino, bokowela mobali. Nga wela mobali te. Juvenal, nga na bala na 16 ans. Ah bon? Esaka moto abalanga na ntangi komona lelo Lor Montananga na Paris. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Ouais, merci beaucoup. Merci beaucoup à vous tous qui êtes branchés maintenant à travers le monde. Vous qui avez choisi Tonton de la presse Juvenal Kibala, garçon bizarre aux événements brisques et dangereux et suspects. Laissez-moi de vous dire un grand merci. Nous débutons cette émission pour dire rendez-vous avec Gloria Olangi. Qui est Gloria Olangi? Baotu bayebi Gloria Olangi. Aujourd'hui, dans cette émission, c'est peut-être pour la toute première fois de recevoir Olangi Bokechu dans cette émission présentée par Juvenal Kibala. Alors, nous allons essayer de parler tout sauf rien. Actualité musicale, par rapport, il y a domaine aïe, ya presse, puis quelques vies privées, mosusu oyo ezalaka pena te prévu ya kolobela yango, mais nous allons essayer peut-être pour que bino mpe bozwa baidée dans cette émission. Nous débutons pour dire merci par la confiance oyo bopesaka biso et puis on est là juste pour promouvoir la culture congolaise à travers le monde. Gloria Olangi, à qui j'ai dit bonjour, bonne année, meilleur 2017. Merci pareillement, merci à tonton Juvenal de la presse, merci na Tracy Pro, la même magique, meilleur venae, merveille na Glory Diasuka, la mignonne de la presse. Bafani nyonso ya Gloria Olangi oyo balingaka nga kwa ya bato nyonso basepelaka na Gloria Olangi, ya Afrique Info, ya Frank Stemai, ya Janine Kiazola, ya Mayele, pourquoi pas ya Hilaire. Merci aussi na bafani nyonso ya Gloria, bavie na nga to basoutenaka ngai, ya Dide Kabongo, merci à toi. Gauthier Mascotte, ingénieur du banque, merci à toi. Jojo Ngonda Iman, Yaya la taille avantagée, Jojo Ngonda, merci. Ya Willy Mouchen, le véritable Claude, bata couleur, batia ba couleur, batika ya Willy Moucheni. Sans oublier que Maloris, la Congolaise Malolo, impresario Claude Ndombas, Ricky Kabambi, le vrai. Ricky Kabambi, le vrai. Mame mise ba mutema tous pepele ambetolo. Merci na yo pe merveille Janice Tachonga Putanita sita Bara Muchuri. Moninga bataja Marc Nzita. Ça va? Je vais bien par la grâce de Dieu. 2016 déjà ya Nzambe tout ça bien. 2017, pardon, déjà ya Nzambe tout ça bien. Année de repos. Gloria Olangi, femme sexy, cool. Que pensez-vous de cette analyse? Merci, merci. Je sais que Zéouti, yo, merci. Je ne m'attendais même pas qu'il y ait une personne là, parce que les gens disent toujours n'importe quoi, les gens disent toujours le contraire pour la langue, mais il y a autre chose. Ndenge mabe te, bo analyse yango te na babulu na bino kwa Olangi, nakomona yo, nayebi te, nakomona oyo oyo batatu, nakomona awa, nabaki na kotuna yo. Ntango omona mwana mwasi moko boye ya pembe so kureke, nayebi te so mpo okomaka bougie 3 étoiles, ça veut dire quoi? J'aime des tatous, là c'est connu monde entier, Gloria Olangi d'or de tatou. J'aime des tatous. Na likolo na nga nalinga eza Sina Versas. Sina Versas, bakoma Gloria Olangi. Ah, eza étoile, étoile yango bake. Là, esika tout nazalaka fo na brûler. Esika tout nazalaka fo brûler parce que l'étoile signifie étoile eza na eza étoile eza na étoile eza na français, na anglais eza star, na latin eza stella, na hébreu eza Esther, na lingala eza minzoto. To nde nabengaka Nzambe na nga mon étoile brillante du matin. Lokola aza mon étoile brillante du matin, nga na Esther, naza Esther, pardon, kitoko te nini te, mais roi aponi nga mpo totika naza étoile ya vie na nga, naza étoile esika na kozala étoile. Babomba yango na sambetu te. Soki molili ezotala likolo, omoni sanza, omoni étoile. Eloko na mibale nasengaka nazala nango, yango mpe nazala nango. On peut avoir l'idée, Gloria Olangi, une femme amoureuse? Oui, Gloria Olangi, une femme amoureuse ya moto nalingaka, une femme amoureuse ya musique, une femme amoureuse ya mobali na nga. Le monsieur? Merci, tante Mireille Vemba. Tante Mireille Vemba, et Gelor Vemba, bourgmestre Ngingoto, c'est Serge Vemba, ke le roi Francis Malumba, Abela, Abela, vraiment, c'est Koulama, alors, pour Elvis Galaxy sera toujours présent. Merci beaucoup à toi, Serge Vemba. Serge Vemba, c'est mon beau-frère. Gelor Vemba, c'est mon beau-frère, bourgmestre Ngingoto, à Paris. C'est Koulama, c'est mon beau-frère. Tante Mireille, vraiment, c'est ma maman chérie, ma belle-mère chérie. Francis Malumba, baby oncle, Koko ya bana, quoi. Oseka seka nini? Elvis Galaxy de tous les états, garçon de disque. Merci. Ba René, ba yumande ba ba René, mais eh RL Kamangolu, quoi. Merci beaucoup. Alors, Gloria Olangi Bokechu, oh, peut-être bato ebele bayebaka te poste no na ye Bokechu. Lelo oyo, s'il faut Il y a ba mère, il y a ba mère ba jumeau to ba jumelle. Ba jumelle. Ba jumelle vraiment. Bokechu na pesi mboto, na pesi pe Bokechu premier mboto eskaza oncle. Eh yo yebi oncle to sara to sola. Merci beaucoup. Lelo oyo na bato balandaka biso, oza na domaine na yo, osalaka ya chroniqueuse, présentatrice, journaliste. Na domaine oyo ya yo, métier qui te fait plaisir énormément, bien quelque part ça te fait mal ya omonaki okota na terrain moko bo peut-être okoka suka s'en sortir te par rapport au comportement ya bato peut-être oyo okuta? Ça me fait plaisir être aujourd'hui parce que c'était toute ma vie. Je me disais un jour, tout, enfin, je me disais un jour, nazala Chantal Kanim, nazala Mami Namasengo, je ça arrivé malheureusement, na kima monde na bango trop ya politique, na kina trop musical. Mais c'est là on a vraiment roulé depuis j'étais une petite fille, je me disais faut nazala fille de la télé, fille à micro. Mais maman na nga ça droit. Tu vois, ça pas tenu parce que naza makambo makasi, très compliqué. Mama azelaki eloko mosusu, nga nasala eloko mosusu parce que eza na olinga depuis famille na ngai ebanda, famille Olangi Lowanjola Bokechu, famille Lukulasi, famille Omeyonga. Première journaliste ya famille eza nga. Toi, je suis rare ya famille na nga. Mama na nga na bango, ntango azwa azemi na nga, nabima mobali na échographie titi na soki nabotami mwasi, ebapesanga Gloria Olangi, la gloire de mon pays. Toi, je suis glorieuse. Yo omona ti lelo le genre nazalaka très complet makambo na nga, mais eza mosala nalingaka. Maintenant nazosala mosala, c'était pas facile, tu vois. Mosala ezalaki facile na nga te. Mosala TV eza mosala mo boye oyo e mo ebayisanga mpo nasala na nga TV. So asala na nga TV, banga lofinga nga te. So asala na nga TV te, nga bakritika no nga te. So aza na nga la mosusu maître avocat, so aza na nga te, eza na nga la mosusu, nasala na nga la mosusu relation internationale, bato yanga ofinga bafingaka nga te. Mais quand tu veux venir à la télé, moto mosusu ayebi yo te, atika okutana no te, mazwi temps ofingo parce que osimba micro, tu vois, micro na ndenge nini ke oza vétéran, oza mopanzisa yango, aza libre okoma face na page na ngai Glo Olangi l'américaine eloko ya mabe, aa libre na émission na ngai osali na YouTube, acommente eloko ya mabe emo elezaka nga. Mais on n'a pas de choix, c'est notre travail. Toute ma vie na koservi bango kaka na micro. Mais que pensez-vous aux gens qui disent que peut-être oleka par IFASIC, nayebi te, oleka par IFASIC? Ah oui, Glo Olangi a fréquenté l'IFASIC 5 ans, gradué en journalisme, licencié en journalisme politique extérieure. Mais que pensez-vous aux gens qui disent que oyokisaka bana IFASIC soni par rapport ya badi na yo, ya comportement na yo, ya bageste na yo, ya makambo nyonso? Rien à voir avec l'IFASIC. L'éducation, c'est ça autre chose. IFASIC ezaka na kotanga. Na kozwa éducation na IFASIC te. Na kopondre nde eloko moko boye. Nazwi pratique, pardon, nazwi théorie, pratique nakesa yango libanda. IFASIC balasanga pratique te. Nazwa pratique na ngai na réseau 33 Mercure, Congo Mela Channel, Congo Elengi. Eh, les RDC Flash tsanga bana Congo na Afrique Info. Toi ifasi qui rien à voir na makambo na nga. Nyonso na sala glo na sala tout na bimisa image ya ifasi par rapport à quoi? Je je pouvais pas dire à la télé que moi je n'ai pas étudié non. J'ai eu le temps de passer à l'école primaire dans les Bambino, je fréquentais eh, Massamba na Molière na Ifasik. Moi moi eloko on a fait garder image wana. Tu vois, les gens peuvent dire n'importe quoi oui, mais yo ebinga na msoro bato ba na glo langue, des choses différentes. Na ndenge na ye. Rendement nini oyo presse epesi yo na batan nyonso oyo oleki, oyo kozala reconnaissance, il faut le dire, oyo presse epesi yo na batango nyonso osali? Presse, mama na nga alakisanga classe na Nzambe, asuka wana bafuti nga minerval mpo natanga. Malakisanga nde bakende na ambassade te, nazwa visa. Alakisanga yango te ke fo nakende na ambassade na osa interview bo eloko bo to nakezwa visa, eloko bo. Mama na nga te, nga moko na mosala na nga presse nde. Un jour mutu premier voyage na nga nakende na vie oyo na mata vie na mosala presse eza kokende Mbandaka. Napesi mboto lelo, il fut gouverneur de l'Équateur, nga abengisaka biso te, makila te, makila te, avant, après makila to ye moto abengisa biso. Tokenda na lobeso, tokendaka eloko moko kuna na lobeso. Première avant nanga tokendaka na lobeso, oyebesa soki aza esika aza, ayebaka mona azoloba Bayende, gouverneur ba Claude Bayende. Bato to bayebi, azalaka sango apa okoma gouverneur. Première avion na mata na mosala ya mama na nga, papa na nga te. Apo na okende Bakongo, conférence moko babengisa so na Bakongo epa pasteur Lolo Bishima na koto ya eza Peniel ya pasteur ya Ndundu, mais ya Goma, ya Boma nango suko. Pardon, j'étais logé, toza na bapasteur Kondo wa Kondo, oyo oza mwana Masino, pasteur Kondo, tozanga na bango. J'étais parmi bato babengisa na conférence wana, mama na nga te. Après epesa nga ke kolongwa Kini koke Madagascar, koke Kenya, Zambie, Tanzanie, Mali, kokende Addis Abeba, kokende Dubai, tu vois. Mama na nga te, papa na nga te, famille na nga te, na mosala ya TV epesi nga relation. Aujourd'hui soki bato oyo basala bakombo tobwaka loyo, biso tovanda toka bayeba ba Jojo Ngonda na banzembo kala ta ya avantage. Bayemba Jojo Ngonda kala na Wenge 4 x 4, bayemba Jojo Ngonda. Mais lelo je parle avec le vieux, bave Gautier Masco, bato baboka bango kala, mais lelo on parle avec le vieux, ba Jadis Tatunga Putanta Sita Baramuchuri, ba Jean-Marc Onzita, ba même Mise Bamtama, tous pembe, mama Lorisa congolaise, so bazwaka trophée mabanga ya linga azwa yango. Mais aujourd'hui je parle avec des gens là tous, c'est la télé, tu vois. Lokola lobi mpe na nga mobe David Mukeba, il y a eu deux personnes bakangaki ayo tobima prison lobi. Quand je suis arrivé chez lui, ayambi nga na nzoto. Il était mon vieux à Bandal, mais là mosusu considération apesi yanga makasi te. Mais to nakoma na média, comment considérer nga, tu vois. Bapapi Boto kosona, bapapi Boto eza monde ya TV, considération wana parce que je suis à la télé aujourd'hui. Moto kwa la mosusu, Ferre, Wera, Fally, Héritier, les autres on te considère. Mais Héritier ayebanga kala, ayebanga Glo apeti na ye, mais lelo nakomi na TV, amo considérer Gloire ya mosusu moi valeur mo boyebi ke nakosimba Gloire kozo te, mposo asimbi Gloire, presque etelemelanga, tu vois. Moi considération na moke, moi conférence de presse mo babengisi yo, baconsidérer, c'est que vraiment eza oyo presse epesi nga, tu vois. Presse epesi nga vraiment ebele, vraiment je suis reconnaissante na monde ya presse. Me balobaka ke Gloire Olangi mwana mwasi moko boye akwakulaka trop, mwana mwasi moko boye zuwa makasi, place ye aza alingaka bato bazala te. Nayebi te soki lisolo wana nga nayoki yango, soit bakosinga. Wana te loko, Dieu merci, mboka na boya yango oto Chancel Mbemba so aza vraiment na vérité obake bokosi boyebi eza Gloria te. Me bayebi kokwakulaka mpena. Nga nazala esika aza, nalingaka ambiance. Dernièrement naki na studio, ba DJ nyonso ya Kongo balobembela te 19 nzembo mpe ya son âme. Toyebi ke Amarula asola te na Abdul, toyebi ke oso nakoma kuna, asangisa bango nyonso na makelele, bokoyemba esika mo lelo na studio e. Bon, tout bando oseka. Il y avait DJ Kebs, Koko Kin Kester, c'est vraiment mon cœur, c'est mon ami, tu vois. Nasangisi bango to makelele na nga, bayemba esika moko, bastudio na nga mpe nayesi bango na ebandela nzembo, botia eloko ya voix kin ya T19 na photo embangu oyo ya Palme Beach. Chéri Kabamba, tous les respects, napesi mbote idole eza sava. Lelo nzembo esimbi ambiance na nga, naka nde amusante. Là je suis nazaka bongo, mais quand je m'énerve, obayenga mpe. Quand je m'énerve, je m'énerve vraiment. Mais so nazongi moto nayebaki nasali mabe, tu vois, c'est un peu ça. Balor Montana bayebi nde nazalaka. Balor Montana, c'est mbote esika en France, les gens bayebi nalingaka te ke les gens tout bajugeaka nga, bayebaka nga te. Tuna moto bafinga nga na baémission, je vana Gloire 10 minutes ine abalu te, toyebani te, tomonana te, mazwa ata ofinga nga. Un jour wata ayebisa bato. Avant bato yebi bakoma lopa wata esa bato moto ayebi gloire oleka nga aza te. Bayese bo leboga bi te, leboga ayebi gloire na nsima na nga. Nayebi gloire ya bien, nayebi petit so okola, petit na nga. Basele osra bakote maye, bato kote basele osra, basole wanga, ba Gibson, ba Eric Tutsi, ba Depicho, ba Kamboch. Ba ba yo ba mona nga nde na okola. Pa bi avenue na biso yango. Moi je suis né dans cette avenue, toi mona bandal. Tu vois? Nayebi makambo na oloba toi. Oyo ayebi nga te nde ba jugeaka nga. Lobi mutu mayembe nga na émission abi Gloria. Nde makambo balobelaka nga na oyo namoni ya deux personnes différentes. Les gens pensent que komona na mosu moto apparence boye ojuge mama mutu. Non, je suis pas de genre ce que les gens disent. Nga mona miyebi po moto ayebi nga koleka nga mo aza te. Gloria Olangi, bato bala na biso ba ba ebwele te, bayebi ke on se donner pe trop peut-être na carrière Héritier Watanabe. Mais pourquoi ntango baarrivé ya bato misusu, s'il faut le dire, ba Karine Mokonzi, les autres, tomonaki ba Christelle, tomonaki ba Jael Show, tomonaki mwa bato ebele, badame Solozolo, Tracy Mbelenga Pro, koexcuse nga vraiment, kotenir nga rigueur te, ose retirer quelque part, on vous accuse koza trop zuwa. Jael, c'est ma soeur premièrement. Christelle Kabeya, Mamouetou, Christelle Kabela, c'est la famille. Mtema bato ya eso pabile po boye bate les news. Na mokumba. Eh, so comme mukuma nga yebisa nga mais na sûr te pas yebisa nga te. Ma pe na mokongo te. Amatsa na nga, anga yebisa nga po to sololaka sans caméra to kutanaka. Kitoko toleka. Eh, toi, il veut les news star nga mpo alobela makambo oyo. Wata nana problème nini na Wata, nini bato bakenda pa Wata. Nalinga nde mwa considération fo ezala. Bato mingi lelo baye pa Wata mpo abm ebimi. Ngai naye pa Wata mpo na bm te. BM te, ngai naye nanga na BM te. Ntango Wata longwa maison me naboya koloba yango te, j'étais parmi bato oyo nazala kotelemela Wata chaque jour, ayebi bemission ezanga nabombaka te. Mais ntango yaya na ngai aza problème moko boye, nakomela ye singa ozalaka leki na nga. J'ai de messages, je le garde dans mon téléphone, makambo akoma. Abi Gloria petit na nga. Mpo nini na ngai yamba Francis Dibaya, François Obanga. Gloria na Wata esimba te. Akepa Wata na abi oh mais Gloria leki na ngai. Ngai nakota wer Gloria la Zamba, c'est moi. Wata. Mo François yo na Wata ba problème na benga yaya. Ngam na longole na ndaku na ye pa ya matanga présent waze quoi. Na c'est par rapport babi que yo kufaki. Loko za bo mo faut matanga présent waze quoi. Aya na butu. Ba image eza. Presse faut sabo, faut sabo, sabo, sabo. OK, kula kitoko. Non mais na ndenge na yebi ka to garder Wata na biso, to garder te ke Wata ya bêtise, to changer image. Tsoy matanga waze ka waze kala musabe te kezanga. Matanga moni Wata sala bien. Mais waze ka biteke po Wata ye ezaki gloria mutalekaki. Po Wata yebe programme elote. Il y avait demande à chaîne de ma morgue. Ngasi yo na morgue tu fais na butu. To na butu to zele belé na ba cheba mo ke héritier mamo esalo buzz makasi. Et ça mona ba internet ba mona. Tango be bimi de gens de baye, tant ba baye. Et ça problème na ngata. Et ça problème na ngata, je n'ai rien à voir avec de gens, je n'ai rien à voir comme on dit que Glolang non. Wata il est libre, moi je travaille pas. Je suis pas attaché de presse de Wata. Dans le bango plusieurs fois, en tout cas jamais qu'on a attaché de presse à Wata. Mais tant au monde que non, bah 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 arriver, bah Karine, tu te retires. Je pense que c'est non. Je pense que c'est non, jusqu'aujourd'hui, on se parle bien avec mon vieux. J'en ai compte, ceux qui ont un aéroport, qui ont avion, et Simba qui était banini mo. Il m'a écrit, je partais aujourd'hui, mais mon avion est Simba était pour une semaine. Okay. En fait, qu'est-ce qui a fait qu'on s'est retiré et pas à Watanabe? Se retirer, t'es. J'avais des histoires privées, j'avais des prières à faire. Wata yebi. Surtout, nous, c'est que Gloria qui est en Ngomba chaque lundi, mercredi. Ngomba. Et tendance. Tu n'as pas Christelle Kabea. Tu n'as Ngomba et tendance. En fait, Gloria Olangi, nota la TV, Bonamsala, Oyo Salaka. Il y a aussi des chroniqueuses ou bien des chroniqueurs au Tali, rendement Moussala Baosala. Ça t'énerve aussi quelque part. Ah, c'est belé. En 2016, il n'y a pas de gens, ils ont travaillé à l'internet. Bazali pona ofinga, basali ba buzz ofinga. Ala ça 10 émissions na ye oya sali en 2016. Nga na 2016, je suis trop fier de moi. Aujourd'hui, papa m'a ne plus. Mais émission asuka papa m'a sala na kin, ça avec Gloria Olangi. Papa a voyagé jeudi na 5 heures, na yemba mercredi. Papa Wemba, paix à son âme bientôt le 24 avril, une année. Tu vois, Papa Wemba akufa lelo na 2016 asala émission na Gloria Olangi. Na émission na nga akumisa ba maître Gims, akumisa makambo ebele, aloba makambo ba Fally na ba Ferre na émission na nga. Après il est parti. Quand on entend dernière émission papa bato tout babenga ayeba esa bango na retour. Gloria en 2016 il travaille avec des groupes Wenge Musica Maison Mère. Il a travaillé avec des groupes de JB, de Ferre Richard de Poul. En 2016 Gloria a travaillé avec Héritier Gouti. Nga na risque na banda na nga na sorta BM na risque bouteille. Il n'y avait pas de gens. Mais bato bafinga na 2016 oluki nanga ba gens na 2016 basali basali buzz ya 100 ayamba invité. Te mingi bayambaka ba invité te, ma ofingaka ye mona caméra na ye bando finga. Mais moi je fais le travail en 2016. Sikoyo omoni plaisir ya émission bana tobandaki yango sikoyo comprendre est-ce que okoyede nga à travers cette émission bato ebele peut-être bazwa mpe mwa connaissance epa na yo? Quels sont ces genres de chroniqueuses ou chroniqueurs oyo basali babase, s'il faut kotanga ata 3? Babesa ndeni ya kofinga to ya mosala? Makambo outi oloba o. Je pas été ntanga bakoma moto mpona boyi problème, mais baza na bayebi bata bata po to badiaspora ba bazoba te, ba baillettré te, batanga ti batalaka biso ya te mpo toleka bango ba baprêtre koleka biso. Mo badiaspora nde bavanda wana, ba baprêtre koleka biso, bayebi ke moto asali mosala na 2016. Banini? Baprêtre koleka biso. Ça veut dire? Ke bango nde basalaka biso mpo tosalaka mosala mpo na bango. Sa bango biso tosala so batala baboyi na bango internet, baboyi musique na po tekufa ti so baboyi biso mpe lelo mais internet ekufi ti mpo tosala internet mpo na bango. Tosala internet, tosala internet mpo na biso te, mpo na nation te, tosala mpo na international diaspora. Bato to baka libanda mbona baka na valeur na mpo na biso, mais toyeba valeur na bango te. Par quand tu fais une émission, bando bandaki émission, bando ofinga no kaka bato, ofingi Juvenal, ofingi Gloire, ofingi nini, osisi ya mpe bato poto mpe mosusu bakamusanga baa bato basentiment, excusez-moi pour le terme. Émission buzoba, commenter makasi ya normal otala te, yo ofinga madesu moko bafingi Glo olangi ya koti. Moi vraiment, pour moi esalaka ngai mo pa yo mona nga bato baloba nanga fie mpo ngai yamba telefone na buzoba. Tobenga bananga Glo ya moto takuta finga ngai, kata telefone obenga ngai su te. Na Facebook na répondre na bato te, ata okomeli ngai nalobi ti lobi na répondre na ngai te. Na WhatsApp lobi ozala motu na nga. Kasi yango wana mpe bakomobengo mama Emilie. Na ndeni mama Emilie? Tomona yango awa ya mec oyo aleki na télévision na kombo ya Bokechu, le nom de chroniqueur oyo awuti Dubai, journaliste ya Kevin Kelechu, oyo lelo asurnommé yo mama Emilie. Okenda Dubai ya liboke, awuti ba Dubai bongo boye ya classe internationale mondiale, peut-être par motema mabe na yo wana. Nayebi ete. Kevin ki Kevin bo Kevin nani, Bokechu, soki Bokechu. Moni yo kuta oyeba komongo bien te, bosoko na oyeba ndeni nayebi nanga no. Eza mpena bachroniqueuse obe bachroniqueur oyo ovanda mpena otala basala mosala kitoko. Baza ebele, basoda na bato basala misala makasi na internet baza, mais bayeba te ke baosala mosala bien. Obosi toyebaka, omoni internet edomina teva kini makasi, teva kini ekufa. Totikaka na ye mamilela papi mboma na ti lokole na Willy Kayembe, le vrai vrai esili oyo bagagaka bakombo ya, ya pardon na grande sœur na ngai Hélène Kalema, mama Bianca, tu vois. Mais biso internet tobundisa teva kini, totia bango banano bopusana, tovanda tovanda, mais toyebaka te ke toza badiaspora. Glolanga avanda na Kine, mais molimo ozala na poto, na vivre na poto na ndeni likambo to eleka na poto. Nga nayebi yango la mosusu, moto akini ayebi yango te. Nga jour Marie Msamba akufa, nga Marie akufa un certain samedi, nga napesa bajournaliste ebele message, baselo osran banani Glo olangi basa bango ke Marie Misama akufi. Ve na nga Chims Kabengele abengaki na 22h30 ke paraît-il que c'est Marie akufi. Chims Kabengele esala yango mpe eloko te. Ya na ngai ve na ngai me ya balelo te, Chims Kabengele masa bato ya China Mbenza. Ve ya bato Héritier Watanabe. Ngai na siko nayeba ye na Maison Mère, nayeba ye masa no Héritier, nayeba ke mutu ya wera na Maison Mère. Bachroniqueur nini oyo basala rendement kitoko oyo oyebi? S'il faut bakozala 5 chroniqueuse na chroniqueur, so bakozala 5 5. Na mibali na banini oyo, Fredaki basala mosala bien, c'est un soda na ntango moke avanda asali kombo. Matika Songo aperda, mais c'est un soda. Aperda comment? Aperda mpo alata komaki Matika Songo. Ça veut dire? Nga na mati déjà, nga na mati, nga nasala émission ebele, akoka so tourne baémission ebele te. Moso okomi déjà okoka tourne su émission te. Frank Stema asala mosala kitoko. Vincent Tiluzi, ça va. Juvenal, osala émission bien mais nalinga na yebelo omona bololo na kata micro na nga. Tika oluka guerre na ferre. Eh, ezali omona nga nalobelo banda kala kona koka kotonga motu te. Tika oluka rando na ferre. Ferre c'est un grand ranki na ferre na were kipe biso te. Ferre e moto kita mko wera atie lona longa se ferre oya. Loso ferre ana problème wera oya. Po aza petit na ye, ferre ayemba. Ya tata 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 ferre nini yango mbonge ebimisi ebembe ko babi fo benga le grand formateur. Bayebi le pourquoi babenga wera. Ferre ayemba na maison mère, ayemba asala ba espoir na maison mère, c'est un, c'est un talentueux, c'est un musicien oyo lelo so tobeta to tobetela Ferre tolo. Lelo so Ferre nga maso ba veut dire maso veut dire. Elo na nga biso conseil vie privée ya Ferre équipe biso te, ana ba sentiment na ye à part koza Ferre Gola aza Hervé akokoza Ferre Sheta a Hervé Gola ya famille moko boye mona mama batu. Tu vois? Aza le aza na ba ya na ba leki na ye. Ya leki ya ya Hervé Gola Thierry Gola yaya ya Guy Gola. Tu vois? Vie privée ya mutu je pense pas que lelo songa batie nga zemi osalela nga émission. Tu vois? Ouais vraiment na osenga nga ezali conseil na pesa banda kala maintenant vous avez l'occasion lelo. Pa lelo toyebaka te que sans bango to vivre pe te ba mission wana. Sentir que nayokaka trop na ndenge ya mabe te. Nayokaka pena trop. Gloria Olangi avant totanga bakomba ba chroniqueuse na mosala oyo osalaka yo mpe wana vie privée oza mpe star s'il faut le dire oza mpe na vie, vie privée vie privée ezali mpo amoni aza boye sala publie na internet moto akoyeba ye moto esika naza sikoyo te. Nga alobelo moi je suis pas une fille de la télé mais je travaille à la télé. Merci beaucoup. Cinq chroniqueuses. Karine Mokonzi aza combattante. Ah? Asalaka mosala bien. Naloba yango plusieurs fois. Nga aboya motu te so moto asala mosala na ondima. Oh. Asalaka mosala abundaka te mibali baza. Asalaka mosala. Tara jour sœur Marie Misamu akufa. Nga nayebisa master na nga bo aza pe master neke Marie akufa babenga ye Karine azalaka na na masina esika akufa kokesa nobeta cancer maleka mbongo ti mama na morgue esika Marie aza. Ba mibali bakoma te. Oula, oula, C'est une oula, fille oula. combattante. Attends, attends. En fait, je suis vraiment étonné. Je suis étonné. Il y a peut-être Gloria dans mon émission. On va reconnaître ma qualité. Il y a Karine Mokonzi. Fais bisous à tonton. Oh. Mais non, Ah, wow. C'est une fille combattante à la soda. Toi, bunda bunda bongo ezala bia bunda kaka. Atika tante. Tu vois? Aisha Koko. Asala tout comme on est kala Aisha Koko ti le internet aza exemplaire mon boye na qu'est-ce qu'a finga mutu te. Wana ya nanga. C'est vraiment une sœur que je respecte beaucoup Aisha Koko mona mutu te la solo. Aisha Koko. Marie-Laure, émission sans tabou, azala na Canada. Aile biso lo moi sika na TV concernant na émission chaque butu. Soki avait nous a publié Marie-Laure na kota mona tala Marie-Laure. To alinga ke mingi. To je suis vraiment reconnaissante à singa ya kin kala te na ma bo pour Marie-Laure. Ya nanga pe Blandine Osaka. Ah Blandine Osako blanc blanc. Blanc. Ye vraiment pembe na pembe. Ye pe na linga ke po makasi. Ayuti pota ya zuba politicien avandisi bango akei. Tu vois? Trois déjà. Trois déjà. Qui encore na kobosa na te la fille comment s'appelle? Rafine Tumba. Rafine Tumba. Muluba. Muluba, Muluba solo mwasi moya ya matata. Rafine Tumba. Rafine Tumba na Rafine Tumba vraiment ye pe ça va. Yesu kuna ba délire wana ya mwa bosalite omona ete. Rafine Tumba faut fo yeba faut za glo langi. Nayebi Rafine Tumba nazalaka. Frère Baron. Rafine Tumba. Azala na mbongo, amona mbongo makasi mwa mwasi ana voyager trop. Voyager trop, c'est dit à quoi? Akino sa ba faire na ye. À part te fana ba faire privé. Yo tomba no voyager trop ba no yesani. Kanga ba photo, ngaka kanga ba photo na ba voyage. Nzo mona okende na ba Kenya ba Dubai ka kanga ba photo. Ngaka na mokanga ba photo longa na bien ki poso kanga photo na na Haïti par exemple. Na kanga ba photo ngaka na mokanga ba photo. Mais tout mona pe na ba Kenya wana na ba Mwami Rajabu. Ça n'est même pas. Na kuta Mwami so banga Nzambe. Mwami Rajab so banga Nzambe aloba un jour so na kutana na na Kenya na na Zamto na Tanzanie na kutana ete ni na Madagascar. Mais en fait pourquoi lelo oyo tozana ki chassa yo yebi slogan wana etikala na mitu ya bato kozala cible direct ya Karine Mokonzi. Waza ko bofinga papa na ngai il est incapable. Mon père s'appelle Blanchard Lowanjola Kafua. Mama na nga kombo na ye Feli Olga Boketshu Olangi. Nazalaka nde mama na nga. Sikoyo oyebisa nga nazalaka ndoyi ya mama na nga. Sikoyo oyebisa nga mama na nga nde aza bongo aboti Rifine Olangi, Gloria Olangi, Christiana Musekedi la petite, Benjamin le cadet. Toa 4. Papa ya biso aboti biso ebele. Papa, chez mon père nous sommes, nous sommes une famille nombreuse. Chez mon père je suis la cadette. Sikoyo papa na nga ti aza wana atikoyeba papa Carine te, ni mama Carine. Mon général. Comment nakozala cible ya cible ya moto yango banini nyonso ye asala kolandaka ye. Je pense que toataka ndenge moko, tozala ndenge moko te. Nga aza bandenge na nga, Gloria nga na bandenge na ye, ye na bandenge na ye. Je pense bato balobaka bo batika mama na nga mpe aye papa Carine te, bayebani te. Les gens pensent bango nde balobaka yango, mais nga na ndima yango te, pato wana eloko moko te elakisaka toza même famille, eloko moko te. Ntango moto asala mosala na cible ya motu, je pense pas. Botangi na nga 10 émissions na nsala oyo Carine afulanga, non. Nga asala émission na Carine, bakolaka photocopie na ye nyonso osalaka, peut-être nayebi te, bakompara bino na kobina, na kotelema, na taille to na nini. Ye moto alobi nga te, e bapopo na ye ça engage que Carine, pas Gloria. Ozalaka pas affecté par les critiques quelque part? Je pense ça fait aussi mal, hein? Mais on n'a pas de choix, on accepte tout. Quel genre de critique ya suka oyo esala oyo mpena mpasi makasi? Naza nango ti lelo, naloba ata likolo na se squay na eloko wana, ti lelo naka nango mo na bati, ata nakoki 100 ans naa na mokili, eloko wana fo un jour Nzambe kaka nde moto ayeba likambo naloba na motema na nga ke moto ayeba na nga nga na sida. Mona eloko wana, moto abatama leko na mayele, c'est ça. Nango aya finga oza na sida. Ntango aza esika ayemi yebi nga na tikolo omoni ebo na nzela na nga te, mais ti azwa ntango osala video na ye, aloba ayebi, mais y aura un jour atubela. Nga kuna namona ko commentaire moko boye, namona commentaire moko boye, bato moko ba eh, Gloria mwasi moko ya salite, mwasi moko ya mapeke ya komona Gloria nga azalaka na ye. Je m'en fous. Kasi mwasi yango mpe wana ya poto wana oyo bafinga bato wana okini ata mwana moi, soki otoka te, so parfum otia wana eza oyo batakola Yesu na makolo na nzemi, so ezaka parfum balabala oyo totiaka kaka ya bapoto wana, biso tosomba po parfum Yesu tilo oyo ezalaka te, tomonaka yango so te. Asalela 1 million, asalelaka soki Kenzo, asalelaka soki Adidas, mais parfum bapompa Yesu na makoko monongo ebanaka te, loko eyebana te. Mokolo ayaki na moi makasi, na moi makasi, atoka makasi mpe kaka tozala bémission mosusu na sa moi, eh. Otoki vraiment, otoki lokoki biso asala dernièrement na studio na ba DJ Abdul, baviris, bamarula, ndako mwa moke, courant eza te, baosalela groupe, il faisait tellement très chaud, il y avait ba DJ nyonso, ba DJ, ba DJ, ba DJ Patrick, ba DJ Tigana, bango toujours basanze ba T19, babengi nga nazwa elema na bango, il faisait très chaud. Naboyanga bi te, lokola nga na Glo Olangi naa na kombo na poto, nakosala émission esika mamulungi te, nakosala parce que c'est mon travail. Bango nde basalanga na koma Gloria, ba DJ wana mpe Amarula contribua na vie na nga, Abdul Viris, DJ Rissel, DJ Patrick, DJ, DJ qui dit encore Tigana, bango to poto kota ba boîte baboka biso vele akati musique. Nous saluons la présence de Gloria Olangi, opesa ni 10 francs makati musique pas saluer que la jeunesse est le plus international à côté. Bato akasi Glo Olangi soki mwana mama Olangi mobema Glo Olangi mwa journaliste ya mpona ba DJ wana. Mais en fait, quelle relation a-t-il là maintenant? Parce que tout le monde en haut, yo ozali bamasa na yo bana poto, bapeti na yo bana poto, basere, bavie na yo mibali na yo bana poto, nyonso oyo yo ekóma bana poto, l'international. Alors lelo oyo tomona na bapage ya bapolémique, s'il faut le dire, namona publication moko boye bakofinga yo, tout consort, s'il faut ya koyeba, parce que tozalaka na deux pages ya makasi oyo esalaka grandeur ya baartiste, ya bamusicien mpe ya bachroniqueur, baoyo bachroniqueuse oyo bapromouvoir culture congolaise. Ndakisa, tokozwa les News des Stars, tokozwa les News des Stars et la plus grande page peut-être oyo faut toyeba lelo, c'est La Bouche Autorisée. Relation yango ozalaka nango na page La Bouche Autorisée? Relation moko te, mpo nayebaki te. Oyebaki te, me namona makambo na yo. Star nayebi ye, mais la page otangi wana, nabosani kombo na, nayebaki te. La Bouche Autorisée? Nayebi ye te. Mais namona yo peut-être baexpose na kati wana. Je m'en fous, je m'en fous. Boso expose nga nde esanga nini? Soki nazali moto ya liboma, moleka na balabala bandala ngai expose nga de omona de batia moto ya liboma mwa bandala azolia lipa na balabala te, baotiaka Glo Olangi parce que ayebi le pourquoi. Nayebi vraiment te. Je m'en fous. Mais nga nazalaka mingi na travail trop mingi na les new stars congolaises. En fait, à travers cette émission présentée par Tonton de la presse, Juvenal Kibala, avec cœur ouverte, qu'est-ce qui était peut-être à la base ya ba insulte oyo tomona wana? Je sais pas. Nga nayeba ndeni mpo nga nayebi na nga soki nini yango soki azalaka motu soki azalaka nayebi na nga soki azalaka lesbienne soki mpe pede nayebi na ngai te. Moto aza invisible comment nakovanda bomona bakenge ngai toyela toyela nini? Non. Namona nde elamba eloko moko boye soki eh, eh, nini moko boye tia babiloko na nga ke nga naka salite nalingi ti mobali ya bato soki nini wana je m'en fous atia soki nini wana mpona mobali wana na mwasi ye na kini mwasi wana poto wana ane mpe ka alala ne ka pongi mpo aelota. Merci parce que aide ngai nazongi so na mémoire namona mpe bapublication yango bakosangisa bino bokowela mobali. Nga wela mobali te, juvenal nga na bala na 16 ans. Ah bon? Apesaka moto abalanga na tangi komona lelo Lor Montana nga na Paris. Lor Montana. Combien de ans bosala na ye? Moto omoni grand leki neza oyo Roger Ngando ayemela nzembo toni. Tolo na bala na 16 esimba te ezalaka mobali ake poto azongi poto mo ba complication azwaki ti esimba te. Mais on se parle aujourd'hui bien jusqu'à aujourd'hui. To nalengaka mobali te mpo nga nazala bonako basala mobali na futa na nga pale mpo nasala deya bavie na nga bakosunga nga ba Jojo Ngonda ba Gauthier Mascot ba Willy Musheni ba bamemisi bamoto batus pepe ya mbetolo ba Jean Marc Ondita ba Ricky Kabambi le vrai lokola naza so nazangi mbona babenga ma Jojo Ngonda ata avantage na na mpia ofutela nga pale aotinda Gauthier Mascot même Mascot yo jo mobo olingo saliunga esimba toto moto mo mwasi mobo kata lokwa yo lokwa yo na vanga na poto ovanga na poto mobala vanga na kibo sala libala neni yo wana 39 ans mobali aza na 34 ans moongo oganga me totikaka totikaka mpo sofutaka mbongo na basite mpo afinga ngai nakofuta mbongo jamais na site oyamba ngo ofele mpo na concert na yo. Mais toi, tu prends le temps de dépenser ton argent mpo afinga nga. Je suis désolé, je suis désolé mpo recréer mpo mobali banda banda abotama mobali nakenda Paris te, kenda ba Londres, ba Japon, bani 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 ovanda na Paris ko to toyedane mobali avanda na Paris te, ovandaka na Paris bolingana ndeni mobali nakoma Paris te moyo ovandaka na Paris oya bolingo ba erreur, oya bolingo ba erreur, oya bolingo ba erreur. Sikoyo bato olingo précéder gloire bosatake gloire sikoyo na vraie histoire na yo. Wana mbanda na yo. Mbanda na nga te, mbanda na nga te. Eh nga eh mbanda na nga ndeni. Mwana mama leki to nani? Te fi mo boye nayebi te ma namonaka photo ne moko batia na page moko boye soki ye alobi nga na botole mobali na faire comprendre que mpo nayebi histoire ne mwa ndambo. Ça sera continuer na faire comprendre est-ce que histoire ya vrai ndenge aya bakoma na mobali. Mobali yango nani? Oh nga na ofula moto ate nga na makambo na nga. Eh! Makambo ya fulu eza wana. Eh, na ndenge nini? Mobali yango otala yo ana poso tanga kombo. Vemba pekisa ngai. Mamira Vemba pekisa ngai. Otie mascotte. Lui c'est mon vieux. Eh, vi kotanga ba buzo bote. Eh, na ndenge nini? Mobali yango otanga kombo na ye te. Mamira Vemba pekisa ngai. Maman chérie, je t'aime. Gelor Vemba bomosa ngai ta pekisa ngai. Serge Vemba, Sekula Maya Lobo, Elvis Galaxy. Ye nde problème quoi. Ekolo nini? Na mongala moto etela mosakata. Mongala moto etela mosakata, moto ya miso makasi, mais yo nde okotika ba baka yo mobali. Eh, eh, eh. Yo do yokanga bake Gloria sole mobali. Tino oloba bo okoswanela mobali. Eh, jamais yo propose nga question. Eh, nasonela mobali. Oyo okotina message aza nani? Mwana mama leki. Etula te ngai. Na ndenge mabe te kani aza mabe mwana etula te. Nalinga nde nde bêtise te. Considération qui compte dans la vie d'une personne. Tant que nayebi que sans Joe, na refuta palais, eh, là-bas. Merci beaucoup Gloria Olangi, tokomi vraiment na suka. Na nyonso oyo lobi, s'il faut lelo ba placer na mosala oyo osalaka, bako placer na catégorie nini? Bango nde ba voter, nga te, nga na catégorie te. Mpo nga salela bango mosala. Lokola vie le news abimisi nga mpe ba meilleur journaliste na basi, j'étais parmi. Atie 4, j'étais parmi. Wana eza vote na ye. Siko bango nde bafa vote nga nako mi vote te. Eloko ba misia ba misia biso ba ba escroc ba lokuta bolimisa ba misia congolais bana ba problème moko kibonga yo ngai nde naza boye na danger na beti danger te. Faut tikaka ba jamais na oka jamais ivoirien mo abi moni ngai naza to David abi moni ngai naza a nabeti koleka bato nyonso miziki na ngai eza miziki boye miziki na ngai ya sika ngai natia makambo ya sika te. Totikaka biso yango nayesaka ba misia verite osimbi te esimbi te. Po okabela nga mbongo na tongo esila so obwaki nga te na de gloria to obwaki nga te so nde verite un jour bake petit na nga edenga naka fla naka le corbeau te na o flatter le corbeau le rena nga te pona fromage te te yoka le boga le boga alakisa nga Eddie Murphy. Alakisanga bato ebele ya Goma, taka mboka Goma bato bata mbongo, mais bonga so likambo mabe na vanda ke yaya osala mabe. Soleil wanga meme baselo osala bayebi. Losolo losolo akenda ba poto pa biso ba gloire biso yebo tie mulunge. Ba mise ebele ba brigade ba déplique. Yaya fo boye fo boye fo boye. Na ba artiste oyo tout babimisi ba album na bango récemment na 2016, album ya nani yango oyo eperce makasi? BM héritier eza album te, na bi BM nzembo moko ekangi biso nyonso. BM toyebango nasali maso sheralila te nzembo na ebimi wata na Paris nga na Dubai. Nga nakoloba album, nakoloba nzembo. Nzembo nga album moko te eza ekangi biso. Pa mundibo eza générique, mundibo moto ebeti makasi koka générique nyonso ngo nango contredit nga. Ndenge mbete ya na générique moko te ebeti ya mundibu. Mais to bosa eza na album te bimi année passée. Bimi nango nde mais rovanda Fabregas amisi 32 so 38 chansons mais toyebi ka tabita. Nga na tuni na Jojo na nzembo vie na nga. Nga na tuni album nini oyo percé. Ekangi eza te eza kala boya maya mado ebimi ekangi mamo bani motu toyebi eza te. Koyi miko toki kala kele ekangi eza te. Ah bon album nini oyo esimbi kasi? Te album esimbi te ba nzembo nde esimbi. Ba nzembo nde bato esimbi. Album moko esimbi te. Ba nzembo nde bato esimbi. Lokwa Ferre abimisi kaka nzembo oyo ma te yoka eloko mwa Ferre oyo azweli yango nani trophée hein nzembo oyo ya Maxi oyo bayembi na fille wana ya tucheta tuche yango azweli yango so trophée ke encore générique affaire ebimai na suka mais tozwaki yango vraiment makasi te mais nzembo moko affaire ebeta miko eza pirate eza eza pirate mpo na soleil mana ya dada mpo nga na oka bureau affaire poto ya dada na berado prince eza munda eh toi maka osima embele vraiment to faire vraiment considérer makasi na poto bango wana ye moko abwaka bo berado prince eza munda vraiment leader nzamba tatu nga na kosa na tata na liboko mobimba ya dada yo oyebi omoni nzembo moko oyemba boye eh, eh, na jugement na mesana na banini na mesana déjà na basoni ba déception bolingo ekoti eh, ebimi te pirate bayiba yango koyiba mais ebeta koleka banzembo ebele ebimi lokola album ya Ferre mais no ebimi te po Ferre lobi azali na studio lobi lobi azali na studio baobeta nzembo ya dada nzembo ya bada prince berado na nzembo bayembeli pa Mark House. En fait Gloria Olangi parce que to chuter oza chroniqueuse ya métier oyo nanga oyo nanga kosimba micro lelo oyo na polémique lelo ya musique na biso c'est héritier peut-être oyo aza na trône ya makambo ebele oyo lelo polémique ekomi héritier boye na boye na boye. S'il faut avoir un message na bato oyo peut-être euh, bakoboya héritier obe bakondima héritier na album retirada, message ndenge ozala nini? Tokondimisa bato héritier na makasi te, tokobosa mpe bato héritier na makasi te, mais yaya na nga wata nzonga vraiment bien. Jour anniversaire na ye nabenga yaya wata aza na poto, napesa ye conseil moko abi yaya okoli hier ozalaki héritier gouti ya maison mère oyo bake 20 so naza lelo oza héritier ya Gogan azalaka diabète super na wenge aza lelo musique intelligent carrière d'honneur tokomi de bato mibale nayebaka émission moko boye ezalaka ya Fredi me na interview héritier na memele makambo ya 10 ans passé nayeba asala guerre mo ezalaka ye na Fally bo tozalaka na wata na bilo mame na sa Fally bo na oyo esika ekoma lo Saint James Hall ya ba makambo na oloba moto ayeba kaka Cambodge Adèle Nsala Charlie Pakalingomba Amine Milatre akenda poto moto masta mo héritier bato makambo na oloba napesi ye conseil ya na flato te fo longola kanda wata fo longola kozala ke nga wata il faut kolongola ke nga na héritier sala musique musique d'honneur musique intelligent on accepte mais tu as grandi tika baja kogangela bato baa pembeni na yo considérer tout le monde tant que ami ami de tout le monde c'est ami de personne ami de tout le monde c'est l'ami de personne longola motema mokuse wata abosanaka asali motu mabe mpa alongola kanda facilement esaka ofingo babosaka afingaki olobi motu mosusu mosu agarde kanda napesa ye conseil na nga leki na nga nayoki nalobi lolo na caméra nga nayeba wata c'est un grand danseur na wenge wata abinaka makasi mais wata album abini te wata abini te asali trop ki leader mais fa vraiment abina afungola biso ki wata na ye toyebana na maison mère BM ti lelo sans featuring BM ekangi kin ekangi poto ekangi Congo on accepte félicitations mais wata osala promotion album te BM esali promotion nango yango moko la mosusu tu vois mutu bandima wata avec des œuvres faire abi les œuvres parlent dans ma place même vous présent même vous me croyez pas croyez à mes œuvres ta œuvre nde eganga bato baolinga héritier Fally la mosusu mpe ezalaki facile balinga Fally te aujourd'hui motu tout abina Fally na fête facilement nyoka lese. Abina kuna eh, abina kuna Jojo Ngonda Imen akozonga bo abini nani katafa sa batinda bango babina. Fabregas même mata abita elobeli ya basantu eh. C'est un peu ça. Merci beaucoup, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Nga tinga boki ya babino. Nga nayebi peut-être ya yo te pesa nga idée. Mosusu obwaka ndeko nga na kozala na plateau te. Elvis Galaxy Toali. Tika tika maman tante Mira Vemba osilika maman chérie. Euh, une belle émission, j'étais vraiment sympa. Mbaliboso aleka pa tonton Juvenal na kati ya Elenga Congo, Tracy Pro la même magique, eh, cerveau monteur ya Glody Diasuka la mignon de la presse. Nasuki wana. Merci beaucoup na bato tout balandi biso Juvenal Kibala garçon bizarre aux événements presque dangereux et suspect. Euh, ah ben na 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 yambaki concert na nga ma concert privé pe na ninga mabete sala mwa zuwa te. Euh, alobi presque tout quoi. Merci beaucoup. Biso bato topesaka bino nde baactualité musicale oyo nyonso elekaka na Congo, biso nde topesaka bino mwa respect wana, peut-être ser mpe na posa nango mwa bakofinga mwa bakotonga esa mpe eloko te mpo aza Gloria aotikala mpe kaka Gloria. Merci beaucoup na Enik Josué Kakuji, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Merci à Préfimat 001 code mondial donc masala nga pena quoi bashagi perete bene ebene bashagi perete bene. Merci à Balanchou Magila Balançoire. Merci beaucoup à Mami Nzumba. Nous disons merci à Caramel Missamou depuis l'Afrique du Sud. Un grand merci aussi Yves Malou Kinshasa Makambo mon vieux Solange Sompa Sompa ya ba Solange, on est ensemble, il y a pas de souci. Mon vieux Bob Kindiondo Kindiondo ya ba Bob. Nous disons un grand merci énormément à celui qu'on appelle Pro, la main magique Tracy, et pourquoi pas Glody Diasuka, la mignon de la presse congolaise. Mon petit derrière caméra, Nicolas Osombia. Bateki ndoki basomi nganga basala eloko te. Napesa yo confiance lokola confiance oyo aveugle apesaka na elamba oyo alati. Quel que soit fête, quel que soit événement au concert, au boss moko boya koya, au gloyo olangi moko boya koya, au papi au moko boya koya, au roi, au empereur abangaka te, alaka na confiance na elamba oyo alati, quel que soit na amona yango te. Kobulaka te bato tu babengaka yo, bango nde bato balingaka yo. Obengaka te pendant 3 jours, okomelanga te te, bango te bato balingaka yo. Nga mpe peut-être nalingaka yo, mais nalaka nde na crédit peut-être ya kobenga yo te. Likambo obundeli te, likambo omemeli ngambo te, okolinga obundela yango. Okoboya Satan ya lelo mpo na angelu ya sika oyo osino oyebi bizaleli na ye te. Gloria Olangi, rubrique na biso ya suka. Aveugle na baba bakolia na butu kureke. Nana koyebisa moninga ki kureke. Aveugle na baba bakolia na butu kureke. Nana koyebisa moninga ki kureke. Aveugle aza na sensation moko boye. Aveugle aza na sensation. Baba loba te mamonika kureke. Ya ba eza ba aveugle bana babenga ngo ni langage moko bakomaka. Baza na banini batangaka. Soko baba kokomela ye asimbi so ayebaka ekureke. C'est le Gloria Olangi. Merci beaucoup. Boya Juvenal Kibala orobeze Bembe. Boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga.